didn't know how to start it. Okay, I know how to start. Wait. You're saying wait. Okay, let's. Okay, not now. Let's just have a talk. So when we do it, what kind of talk? Okay. Okay, I'm gonna try my best, guys. Just don't know. I'm gonna try my best. But you don't even say nothing. Yeah, you just stand there. Okay, just stop. There's only 8 minutes. 3, 4, 6, 2, 4, 5. That's 8. I just count. And then that's great. That's great. That's 36. No, just let us see. What do you say? Pona e cataracte. Donc tout le monde voit Lelo, poison torturé biso ça. I'm excited. See ya. Avec la différence qu'à l'époque, les hommes qu'on a vu son bon, lobby va étudier ba bomi. Ba chrétien ba marché ba bomi. Comment on dit que on va voter une bande ba mur. Kolobi Mobutu ba ibu ba betu. To bossa na ko. Mais c'est ton propre frère. Oyoyo basala ka biso mabe. Ils ont été partie prenante. Partie prenante. To lingisi, ça ce n'est pas un problème. Yo, okay. You're so fat. So fat. People didn't want to put your ponytail like that. Thought it was poo. ...2013 et de Maki vendredi le 13 Bakouli samedi le 14 décembre 2013 son âme repose en paix. Tout ça la ligne. Les élèves sur ce sont les contacts en comme symbole le lenge pe na kini bauti kokunda kuna yango pe biso tozopanza le samedi le 14 décembre 2013 sampazwa lokuni nzambe apesa biso papa epasuye nzambe abongi motema na biso na Kinshasa et surtout ezalaki sur place te parce que les seules personnes oyo alongola basikatrice oyo ateyaka oyo ayebana konkra te ezaka esilisi ebi ke bafete tokolekisa yango mpe na mawa me yango te epusa biso mosika na Ninguém falar na como que passou nas ilhas, parce que uma versão é na Yapuna. Essa facilidade que não fica que não usa. Se tu não mama o que, não nem mo queima. Je vais prendre cette école mon corps. Ah, on a mis colonne de
Great. I go on. Why are you looking at that? Okay, go on, his name. I don't understand. Why did you stop on the touch? You gotta all the way down. Yeah. Wait. Joseph, sit down. No, Joseph. Wisdom. Faut te rappeler stop. Ah, on était de Là, on profite de faire un numéro. Now listen to this. Your teeth is so blue, yeah, that people thought you were the sea. No, you heard. You're so rude. No, do you know what she said? She got me ugly high heels. Look at herself. She got her ugly high That's so funny. Donc, faut arrêter, mais vous allons faillite. Et puis, bon, qui pète les enfants. Parce que financièrement, c'est une crise. Mais bateau, bazoya, batlaki, député, là, les gens viennent de qui? Les statements, bon, tchak, aussi, ça doit être combattant. Et si c'est la vie, aussi, ça doit être. Les statements. Alors, donc, Baliba, Papa. C'est one is a real Arbeta pour sécurité, mais les gens ne viendront pas beaucoup. Ils n'auront pas un organisateur a confirmé que le ticket était comme un autre. Et c'était comme un bébé. La délégation qui nous a il a quelque chose dans
Surtout hier, succès et ils ont ici combo dans le Makassi. Hier, c'est là déjà. Événement, ils ont ici. Embêta. Les actes difficiles vont empêcher le concert dans Zénith. Les actes difficiles. Donc budget, en fait Zénith, Zénith c'est ça là, parmi les salles mythiques qui est Lamba on a soso à Baluba. Ouais, on a talé belé na soso. Batia on a soso yo kama futa. Balamba pe pona ba mafuta te ya tala tande belé ma mafuta te. Siko ba okani lo ba nini ndakala e kawo. Kala bien Thomson. Thomson pene kawo ki. Fufusa beki, suli sasa ya manyo. Ok, madame, maman. Tu vas monter au Kama. Oui, pour l'Okama, Congo, faire le primis. Oh, so. How are you? Oh, thank you. I'm looking at a one. Thank you. Mama nanga inasema mnasali. Thank you. Thank you, Josh. Eza facile. Eza facile te na koso ku. Bonsoir. Blaise, ndio niko.
Nicolo. En tout cas. Dia kalau buat saya okey enggak. Pemben kan mama. Tom, j'ai bien la kina. Oh, on a bien eu au cimetière. Mais ça va. Mais au Bangala, donc dans Bangala, la première chaise, nous sommes dans biso. Bon, l'équipe mieux c'est basé. Tout est Chelsea a bien, Manchester a bien, si là c'est só que biso do bem daqui essa marcha para casa, bem que sim. Mais to bem timide. Só que o seu bateau batala, essa problema il y a fatigue, essa pas mal jouer. Madame va jamais. C'était avec qui va match avec casa mingi, ça va fatiguer. Les autres 5 mois relax. Celui des matchs sont collés à son but là. Villa au Beta. Tiens, ben, événement, c'est l'équipe. On a charité mon équipe à malade de tout essuyer sponsorisé comment on a Guinée aux Jeux Olympiques. Il y a qui les Jeux Olympiques dans la natation. Quelques années passées, mais Azari n'a pas nageur. Il y a un point de moyen à côté. Il y a ce qu'on a Amélie Paiement. Que Batouba qui est déjà. Donc, le public nous sur le stade de Télémipo est encouragé. Tellement nous avons montré l'arbre monté. Azaki n'a yé gagné. Et ça, motika bana bolanda makambo na sécurité tu vas otika bana enda kokabi batika He's so short. He's tall. He's taller than me. Yes. Is he skinny? Yeah, he's quite skinny. That's so rude. That's good, man. Comme un programme d'habitude vraiment, maman solo lamba, matin na yo koto. Papa bonsoir. Nous avons un programme d'habitude, na télé na part ya famille. Notre bien-aimé Thomas de Vélo Cana, part ya famille, notre bien-aimé Vicky Mabika. Alors vraiment, tout comme je disais, pour le moment où on colle la PCP, ça c'est son boulot. Il y a aussi un biscuit on a vu que le problème pour les 4 dans les deux familles il y a pas notre bien Vicky n'a pas notre bien Thomas
wazali moko ya mobile ya Maman Véro Luviluka na papa Ricky ali moko mobile ya Maman Véro ali petit frère papa Otika biso petit frère papa Otika biso vraiment Nzambe asa malamu etant que ba chrétien tu debi keliwa et ranangu pompa ba chrétien dobi amen. Alors ya on a pourquoi oyo vraiment de bato sangana li dobi que papa akufa qui depuis semaine passée ba kundi na sama belé lelo na yango doyaki etant que famille chrétienne to kumbisa Nzambe to adorer Nzambe puisque Bible lobby est Nzamba ko adorateur na so ko adorer Nzambe. Ok, peut-être au kamu sayo que tu sayo que kumbisa Nzambe oyo nkola li 4 na ye. Yo mwana Nzambe ba Nzambe ko la mbobe mo bekisi. Alors Nzamba pesio ngolo a pesio chance. Alors tu na bomo église pour tu na bomo. Na yango ngai na yo elongo to kumbisa Nzambe. To bonela Nzambe après ça va ko na Nzambe to ma na Nzambe. Mais on va Nzambe to ko parler o ebongo mais pour ko parler tu na poko aller to lobi amen. Vraiment Nzambe azamala misi ozomi kanga misu na yo to rete pensa Nzambe. To yembe longo na bande ko nyonso kata bisiko to yembe longo. To andi lo yembo. No, in a party. Oh, at the wedding? Yeah. Kid, please. Can you keep quiet, please? We can't. Hallelujah. Hallelujah. Otoyemba ya solo kambe na biso nyonso. Me yana buto yana moye na ko bangelo kote. Hallelujah. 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 Oh, Nzambe nangu ya etobelele yo kito yo sala. Yo zali Nzambe, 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 yo zali Nzambe. Banda kopia Nzambe merci na oya sali kata mo lu dan somo kina mama oyo bien Nzambe merci na o si so kata ni boti ado ben Nzambe merci na kombo na Yesu haleluya on est bon ensemble na kombo na Yesu. Tout le monde est ensemble mais sans Nzambe merci bien aimé Nzambe soit tu na bon moyo et tu na bon moyo bilo bien de nyonso na pema ekumbi sans Nzambe et bien Nzambe pesa ki o pema pour être na tukuta ntongi na tango oyo au pesa qui est le komoko on ça fait dans ma botte la biso on ça fait va sortir la biso puis ça te malamu on bien comment merci la combo na Yesu haleluya Yesu za malamu pour la biso to sangelo ko to pesa yo Nzambe to merita ki pokwa oyo te nkolo to kwa la tete to kwa mama oyo Nzambe yo na biso na tango oyo ba nous sommes les chemins au ré au sonayo ko la ni kombo na merci mon Nzambe Nzambe yo osani akipoko sana Nzambe oyo bomwanisi Nzambe obaka emoki la chose accomplir la pokwa oyo Nzambe donc nani bosona yo préféré kombo na yo le roi le manifestable ezali Nzambe otika kityanke mo ko Nzambe yo kitana mo kango na bina biso o nous sommes les chemins ko nani bosona yo to be kombo na yo okuma na yo Nzambe na nguya par le puissant de Jésus. Ya solo bien-aimé, merci. Après, on a dit que Kambo, on a bandé. Oui, on permet à qui papa tika biso ali Nzambe.
Voilà, permettant qu'il ait un pourquoi on a décidé d'aller ensemble. Il y a des gens qui ont des programmes dans l'autre dans le Sika Oyo. On a combattu, il y a pas de saut, et il y a d'autres cabisso. Il y a des gens qui ont des ensemble. Il y a des sous, donc ils sont tous les gens qui colo, donc ils sont ensemble. N'a pas eu de bota Oyo, donc ils sont ensemble. Je t'ai pas fait, papa n'a pas eu à la pongi. Alors, on a fait le mot sous-mingo, on a fait le colo, on a fait la combo, on a fait la loya. tika kombo na le kumba mana nyoso elekani botsa oyo tokumbisi yo nzambe tonetoli yo nkolo oza nzambe malamu weba kalobi ya motali yo nkolo yo yebi ntila ni lo pomele mumbu na yo nkolo atika biso na ma oyo nzambe wegle pour papa yango tokumbisi yo lisusu yango tonetoli yo par le nom puissant de Jésus bebe na lo tika boke otonanga lingo to ka mo na boko na nzambe. Et ce moto de Sika Oyo et au bien Zanga na mukanda ya Marc to na Malako. Marc chapitre 11. Nous allons sur verset 12 ti na verset verset 15. Na vie total mukanda ya Marc chapitre 11 verset 12 ti na 15. Na bandi kotanga. Le lendemain, après qu'il fut sorti de Béthanie, Jésus eut faim. Apercevant de loin un figuier qui avait de feuilles, il alla voir s'il trouverait quelque chose. Et s'en étant approché, il ne trouva que de feuilles, car ce n'était pas la saison des figues. Prenant alors la parole, il lui dit que jamais personne ne mange de ton fruit. Et ses disciples l'entendirent. Ils arrivèrent à Jérusalem. Et Jésus entra dans les temples. Il s'est mis à chasser ceux qui vendaient et qui achetaient dans les temples. Il renversa les tables des changeurs et le siège des vendeurs de pigeons. Alors, nous avons sous verset moko na Mosakoli, na Ecclésiaste. Chapitre 12. Ecclésiaste chapitre 12. Nous aurons verset 15 à 16. Ecclésiaste chapitre 12, verset 15 à 16. Écoutons la fin du discours. Crains Dieu et observe ses commandements. C'est là ce que doit faire tout homme. Car Dieu emmènera toute œuvre en jugement au sujet de tout ce qui est caché, soit bien, soit mal. Alors, Nkolo apamola botangi lilobanaye. Alors, naranisi ndelobi na kozo pena tangu mingi te. Soki to telemi ya wezaka kapona kokabola lilobana nzambe. Nabi ete tosalaka yango na momesano te. Tope eza mobeko te. Mais le cœur de Nzambe ndi yango ekokisami nde to profitera pe na occasion yo kokabola liloba na Nzambe ne fiske pona kobenda makanisi ya moko na biso vis-à-vis ya Nzambe o azankolo na biso pa za papa na biso. Obi na mukanda ya Mark pa totangi Yesu azalaki lisangala na bayekoli na ye. Balobi ba uti na Betani bazoke na Jérusalem. Nine salamaki na nzela tango bazotambola Bible lobi ke Yesu oyo aza nkolo na biso. Yesu oyo aza mokonzi na biso. Yesu ayoki nzala. Soko tangi na mukanda Kolose Bible lobi boye. Nyonso ekelama epai na ye pepo na ye. Eloko moko ekelama te soki yango ekelama epai na ye te. Donc dès que vous comprenez que mokeli na nyonso tout ezande ye. Mais de eloko ya kokama mutu akela yoki nzala.
Donc il dit à moi comme or que kolo na biso alors ka po sinzala. Or ko comprendre que nzala eza pour ça. Ce qui nous donne nzala eza pour être alia. Donc on comprendre que kolo ya biso ayo ka pe nzala. Samo to sambelaka ayo ka po sinzala. De façon ko kamisa yo eza ngati za komi. Kola yo kinzala akomi na posi ya kolia. Lokola yo penga sito kinza ndenge mo la posa kolia. Ko ba ki palia. Alors a comprendre ki bi ka tenga musika amoni zete. Tanga amoni zete eza ki penga makasa na yango. Ko bitike lokola zete zali. Lokola makasa pe zali. Si tana te azuki na komona mbuma. Kolo alaki na nzala. Po alia alaki na posa alia mbuma we ko utala kata nzete. Tombu mawa nzete ko pesa ye. Même mawa na nzete oyo. Mawa na nzete oyo. Akoki ko satisfaire besoin ya mokeli na yete. Akoki ko kokisa posa ya moto ya kela yete. Tangu kola pusani. Amoni nzete. Amoni makasa. Apparence ya kitoko. Bato bakoki koapresie, bato bakoki kobeta maboko, ah nzeto eza malamu, nzeto eboti mpe makasa. Omoni ke malgré présence ya makasa, mais loko nkolo azalaki nango posa ezalaki nde bambuma. Yango ntango apusani, malgré amoni makasa me nkolo amonaki mbuma te. Nde nkolo azwaki maloba ya kolakela nzete oyo mabe. Nkolo azokweyisa etumbu likolo ya nzete. Na kanisa so yo kopesa yo kokama to liboma. Na nzete so sengeli balakela yango mabe. Na nzete so sengeli bakwesa yango etumbu. Yoka bande kota nkolo sala makambo yo. Nzoka na sima na yango lilakisi nde ezalaki. Nkolo alingaki ate ya biso, me yambo ya kote ya biso. Kolo abandili boso na ba acte. Kolo abandili boso na ba geste. Pourquoi? À travers comment on m'a cambondé quand on a vu sur la carte l'ilakisi. L'ilakisi encore de la kinini. Il y a longtemps qu'on a vu que Kobanda lelo. Moto ala sumbuma yanzeto yote. Ba yeko le pe ba yoki makambuana baleki na bango. Ba kena Jérusalem. Ba sali ba kamosela ki ba sala. Na kata bozongi na bango ba yeko le ba remarquer. Nzeto zaki ya mobesu. Na makasa na yango zete kauki. Pourquoi c'était kauki? Pour na maloba yetumbo yo kola lobaki. Bakabi babi kolo tala zeto yo o lobaki tala nenge kauki. Ah. Yesu ko bi ele opena banaki ko linga yango. Bota siko lite pe ezali. Babi kolo tala zeto nenge kauki. Ko siko kola teli ba ko ya domoni soki kaka boko zala na kondima. Non seulement zete kaka. Tala bandaki likama zete. Tala pa Yesu so linga koma. Wabitala kolon zetende kauki abimoni pe bilo soki bakondima. Ezla kutu ka zetende même bokolo batana ngomba. Longwa awawa buaka mana mai. Soki okotia tembe tele sanini ekoki ngana kamwe nkolo azoko konsanzete na montagne. Na misi ya kibo moto okolo baboye montagne na nzete sebile ko mibale keseni. Morke pa ina nkolo na ngomba na nzete ezobelelo komoko. Ndeze bandili ko manzete kola suki na ngomba. Oyo yo comprendre bota ngomba yo kola lobela kinde ko ngai. Eza ngomba ya Kilimanjaro te. Eza pe ngomba physique yo mona kate. Poto ko lo baboye kila na gata 40 jours. To fundeli yo tike. Kendeli boso ya ngomba wala telema. O ngomba nkola lobaki, se to be ko longo baka na mai. Ngomba e ko longo ko baka na mai te. Pona nini? Ngomba yo nkola lobela ki eza ba ngomba yo to mona kate. Nzamba sala ba ngomba to monaka po ate ya biso tina na ngomba ya solo to mona na miso yote. Demain possible pour nzete. Tangu nzamba zolo bela nzete wa yo ko bela ba nzete to monaka na banda ko so to na mapangu te. A partir ya nzete ko linga te ya biso lilakisi ya solo. Ndoko mona nzete na kati ya Biblia ezala ko aussi elilingi ya moto. Omona moto azala ko aussi comparable na nzete. Donc, alors, nzete,
monaki nzete eza kokolakisa yo mpe ngai oyo toza na kati ya mokili. Frères et sœurs, ozala mokili yo mpo na yo moko te. So ozala mokili c'est parce que ezala mutu moko akela yo mpo alinga oza na kati ya mokili. Moto wana ye nde aza mokili na yo atie yo na mokili oza lokola nzete. Yoka obi ata bamikolo na biso soki avapesa yo toli defa bane koloba boye mwana mbwa aza na makolo mine mala kobele nzela moko. Est-ce que yoko bake mokolo bengi yo mbwa? Non. Mazuli lekisi ya mbwa po apesa yo liteyo. Dema posi lokola kolo na biso azwi nzete po apesa biso liteyo. Kotalisa ete nzete oyo alingaka lobela awa eza wa nzete tolonaka te, mais nzete oyo alingaka lobela awa ezali bomoi na yo mpe ezali bomoi na ngai. Ndoko mona un jour Jérémie azoloba boye pepsom esengo abi mawa na moto oyo akolike pai na moto aza lokola moto mona kati esobe moto kosunga ye aza te, mais esengo eza po ya nani? Epo ya moto azoka liobala nzambe palota na kata misala alobi nini? Aza lokola nzete oyo elonami pembeni yebale ekobota mbuma posa nini ekokauka te mpo te beke bomo ya moto ezala posi comparable na nini na nzete to kisusu mo mosika. Un jour Yohane mobatisi azopesa libatisi bayuda oyo bazangaki kobongwama na kobanga wana bazoya nokinoki bazokima bazoya presa otapesa bango bateme bazoya baza batu meja botisa oremona bango batu azomona bango lokola banzete abisi bango boye bino bayuda boyoka ngai nena yebisi bino bokima kanda ya nzambe abi mosuke esesa nini etiami na nzete nyonso seke nzete ekobota motesa nini ekokata mpe kobwaka na moto. Par là nde tozo comprendre boye ntango biblia elobelaka na nzete nzete eza bomoi na yo mpe eza bomoi na ngai. Yoka nzete ezalaki kitoko na komona ezalaki na makasa na yango defa epo koloba ngai nabandi kosambela uta kala nayembaka na choral naza diacre eza nanu makasa nateyaka mpe na église eza nanu makasa naza comité de soutien eza nanu makasa nazangaka te na banuit de prière eza makasa. Mais yokela koloba na yo eloko kola zosenga epai na yo mpe ngai eza mbuma bo eloko nkolo aliaka eza nde bambuma. Yoka eloko nkolo zosenga epai na yo ke na butu ya lelo komona ngo eloko ya pamba te seke nkolo na posa na yo mpe posa na ngai lokola tia biso na mokili amona biso tobota bambuma. Ok, tangu biso na bambuma bambuma eza bobele misala malamu. Orike mutu na ye moko awe kozala na misala ya malamu te. Po muleta na misala malamu seka mutu ayamba Yesu masiya lokola nkolo mpe mobikisi. Yoka orike Yesu na solo banga yawa na ote o Yesu ya filme te. Oto talaka na ba filme na bitika na minute 25 ekotoka kotala ba filme eza garçon wana te na solo banga ya filme na te bino lelo. Mais Yesu na ote bino la Yesu ya Biblia. Oh, la Bible dit au commencement était la parole était avec Dieu, la parole était Dieu. Et la parole a été faite. C'est Jésus là, la parole n'a été bien pas kolelo. Nde Yesu la yema kolobaki boye. Ngana zalinzi ete bino boza betape. Etape ce kanga minanga te ko bota pe mbuma te. Abaki 100 mois, vous le pouvez. De pona kotali saboye. Moto la yemoko jamais à cause de la malamu pa na Zambé. Oui, il faut apprécier yo. Mais est-ce que Nzamba pas comme le ndengwana? Frère, des fois tu ko bata mana miso ya bato. Moto ko kosa moninga na ye moto. Mais moto ko kosa Nzambe te. Moto ko bata moninga na ye moto. Moto ko bata Nzambe te. Moto mona kalibanda, mais Nzamba na bakati na biso. Ndenge to vandi boye Nzamba yebi moko na biso. Est-ce que Nzambe tango azotala yo? Azomona pe bambuma. Nzamba lobaka nini pona tina na yo? Tala nzeto yo Nzamba lukimbu mankola suite Nzamba kwesi maloba yetumbu. Frère, oyebi soko teni na Bible bien, oyebi nzeto yo aba posi ko pesa raison. Bo Bible obi nini? Ezalaki nano saison ya ba figi te. Ngala yo to yebi nzeto la ndene ya na saison yango. O to komi na saison ya ba manga. O to komi na saison ya mapela. Saison ya batondolo. Nzeto ka ba pesa raison bikolo. Pourquoi ils ont la ngabo ezala nutangu na ngaite?
mais nkola talaki wana te. Pourquoi tango nkola zoloba esengeli moto so tosa. Yango bible lobi soko yoki mongongo na nkolo lelo kokanga motema na yote. Oyebi ne lobi nzeto oyebi kopesa raison. Frères et sœurs, oyebi kopesa raison si yo lingi kopesa. Tengana kosambela lisusu te. Ba passer congolais ba venturier. Nga église na okende lisusu te. Poto zomona busoto eleki. Yo kanisi raison yango de ko justifier liboso na Nzambe. Soki to sambela keza pona batute. Mais ko sambe za pona bolimo ya milimo na biso moko. Yango bi zeto sa po sa ko pesa raison. Mais frère, raison ko pesa. Ko sa teke yango ko justifier yo. Et loko Nzamba za posa na yo. Oya tayo na mokili. Eza yete yo bota bambuma. Dede bambuma yoko bota eza na yo moko te. Mais tangu yoko yamba liloba na Nzambe. O eza semence nde osa nini yoko ko bota mbuma. Tala Salomon. Yena mukande ya mosakoli nda ko bi mosakoli. Tala Salomon ndenga lobi makambo ebele na kata Ecclésiaste. Alobi bandeko na sala ki o esengela ki na sala. Na pimela ki nzoto na ngane loko moko te. Na pimela ki misu na ngane loko moko te. Mais na suka na moni boye, tout est vanité et vanité de vanité poursuite devant frères et sœurs kolana makamba mokili. Eza lokola kolana mupepe. Mupepe hollandais yango même pepe kanaka yango te. C'est impossible. Yango binyo sezali bobele pamba. Yango moni na suka nango na Ecclésiaste pas dans le chapitre 12 verset 15 à 16. Yoka ndenge mosakola de conclure livre ya koloba boye. Abi yoka suka ya discours. Yomoto yoka. Banga Nzambe. Pe tosa malakona ye. Abini banga Nzambe pe tosa malakona ye. Pona nini? Alobi poete yango nde esengami pona moto nyonso. Seke ozala nani? Mwasi to mobali. Yewe biso to ateke bikelamu ya Nzambe. To bengami pona kopesa lokume po ya moto akela biso. To bengami pona kobeta bambuma. Pona ko satisfaire ya besoin moto akela biso. Frères et sœurs, yeba boy bibisi biso bona mokanda ya proverbe ke Zamba sala kama makambo na pamba te. Zamba sala kama makambo na tina. Yo tuna kate soki loza na bomoi, faut tuna question. Pourquoi Nzamba zotiko na bomoi? Soki yo moni poko ya lelo, est-ce que ça na pamba? Na kotuna yo question. Bandola mukaki, ti lelo oyo, opesi Nzambe nini pona pemo ya pesi yo? Opesi Nzambe nini poto tiko na bomoi? Yo kaza pona pamba. Ok, bilo lo binza basaka kama na pamba te. Donc c'est que soki Nzamba zotiko na vie physique ti lelo, c'est que ça pona likamo esongolo. C'est que ça na tina nango nini? Nzamba za na poso bota bambuma. Bambuma babota kayango tango zana no na bomoi. Tobili ni bambuma, yango neza misala malamu. Yango bibele mokanda Apocalypse. Esengo bato bazo kufa na Yesu Masia, poete misala malamu ekosala nini? Ekolanda bango. Frères et sœurs, soki na mokilo yo poti misala te. Soki so kufi, atato yeto prier, et comme déjà trop tard. Alors peu comme tango na tetala tango malamu yango yo. Yo mitala vis-à-vis liloba na Nzambe, vis-à-vis ya Nzambe. Ozo tambola ndenge nini? Ozo vivre ndenge nini? Oza ko se comporter ndenge nini na bazala ni na yo? Oza ndenge na kati ndako na yo parce que Bible lobi Nzambe ko singa pa na biso eza bambuma. Nezo bi bambuma. Yango ne misala malamu. Roka Yesu lobi na bino moko bokelo ko moko te. Mais étape nyonso soko lenge botambuma esengele kanga manangai. Tala les seuls moyens eko sunga yo eko permettre yo botambuma ezobele ko kanga mana kolo Yesu Masia. Donc tango zo ndi Yesu Masia lokola propre mobikisi tango zo umela na ye ozo umela bomo aliloba yango nde seulement avec na mukanda epese pas totangi ke banga Nzambe peto sa malako na ye. Pourquoi yango nde sengami pa ya mutu nyonso alobi nini posuka na yango Nzambe akobenga misala nyonso na kate sa miselo. Frère sœur, tala nenge nzeto leki na kata jugement. Nzeto so kele kabe pourquoi? Pour ebota ki bambuma te. Oyo peso ko bota mbuma te yeba un jour esambe seli na kolo ezali. Oke banani ba kole ke sambe seli na kolo ezaba to bazo ndi masango malamu ya Nzambe te. Oyo lelo babo isango malamu bangonde un jour bako passer na jugement. Mais bato bandimi Yesu Masia lelo pona bango bazo passer na jugement. Et c'est pourquoi Bible dit il n'a donc maintenant aucune condamnation pour tous ceux qui sont
En Jésus, c'est-à-dire quoi? Ce qui vous a mis sur ma sire, pour les moissons avec un jugement, et ça, il y a un temps où vous allez dans bon temps où il y a coupé, ça ne va pas encore y avoir. Salomon un jour à Zoloba, et l'ennemi, c'est plein de bolengé na yo. Sala aussi tu dis que sala, mais il y a un jour, mutua que là yo, a coupé mon jugement. Frères et sœurs, tous sont stolingi, mais il y a un jour ressemble c'est les allées. Na se pela kanzembo moko. Ba mama na biso ba atala kizana ndenga ngomi bona nga ngomi ngesengo eko ya mawa peko ya bana ne bazana mawa bato lo bazo boya kondima tangu bato baza kondima ya se pela ala ndamoki pepa inangai tomitala Bible lobi ilo balanzambe ezana kola kitala tala na suki sina ngaya yoka na bike to yematanga me mingi na biso de façon avobima otreki kitala tala si tu bande ko ba mama pourquoi les gens ont pas battu bazali ba mona suna moi poti moko na etelemi na misu olingite so mona ki mapongi asu mo masebe mona na ate pa ya battu ba mona ngai o mitela kina kitalatala o mipangusi po mona na malamu oh soki kitadali tala kitatala solo nde yango ezali lo bandenge Jacques Alobi yango li ba nzambe lokola ye motra motami tala oza ndenge nini ozo tambola ndenge nini est-ce que so bote bambuma to so bota bambuma te mais yoka li ba nzambe lelo lokole kutsingalo na bomoyi tomitala oui ezal kombo église te ezapé responsabilité ba personne puisque ba mingi lelo ba rata conversion à cause de ba responsabilité ba pesa bango yemo ko za conscient bongo akomona ko ka soni pona ko bongwana frère ko yoka batu soni te se ko ka batu soni te po yomo ko yebi motemo ndongo za wana soki no bongo mate zongo lokolo occasion malamu yoka obi papa kufa bike andele pe motei obi atera pe na matanga ya batu mais le l'autre biso tote avec le matanga na ye est-ce que yeba ki le lobe biso tourner la boy de même pas si le kola ngai boy pas ko yoka sano boy pas sa na matanga asa kufite pourquoi liwa qui par rapport à robeta te ozala mo Kristo tozala mo pagano ozala mo zito ozala mo bola ozala mndreto la mtabulu yangi par la porte oh mais gloire et c'est ngona bato okufa kata Yesu Masia pona bango kufa za kufa te meza de pongi ya mone te sengo na biso frère et sœur so pona ngo participer na kata gloire oyo tala poko malamu na kotika na yo te hôtel matin o ta musa pelikolo on est évangile en coloté o landanga la prière oyo est évangile en coloté yo moko yo kisango malamu yo moko yo kilelo balanzambe yo moko yebi bomo ina yo moko moko mutu na mutu akobondela vis-à-vis ya miroir oyo ngala ka bobele lokola mosali na memene yo kitala tala yo moko mitala oza wapi okutami wapi station de pele net na minute oyo ce qui webete le porte suka no za wapi frère bako sabisote balobi yoke o li felo ka za ndenge to sufira na mokili boye c'est du mensonge li felo ezali pas si ezali zo la bato ko bonga na te yango moni na boto sinyo surtout le lobranzambo toyoki donc ça va li kangami suna yo ndelo lobi na za na prière ko peso ya ko bondela te na pe na prière to bakolo na prière non oza moto oyoki li lobalanzambe yo moko yebi motema na yo moko yebe tambole na yo na pourquoi lelo na yoki olilo bana ye ona pourquoi lelo na yoki lilo bana ye kulo alo belinga yembanga yoyo ayeso oyolo natika mabenyaso nalanda Yesu belendesu oto yembanga yoyo na yokie Yesu akobenganga katika mabenyaso nalanda Yesu belendesuka oesengo enkoya mawape koya basani kondima
pasi baingebeni bakuyamba ikuya Yesu Kristo banani bakonetwa ma baingebeni bakuyamba Sobanani bakonetwa baingebeni bakuyamba esengo ekoyama wape ekoya nazangi kondima bakozala nafasi baingebeni Esengo ekoya mawape ekoya azangi kondima bakozala nafasi baingebeni bakuyamba Yahweh papa na biso Pande pai na yo kopesa yo merci. Kota esa koma osama la kunye pai na biso. Koma koleke de yawe sosi kolisa biso mo ikino lelo. Ezali na kina kolo na biso. Parce que yo ya kona ni biso. Yo ya mo kina biso yawe sambe. Atanke bikina mo na yo kono. Kota la força ete toko na mo. Ma ole komo na yawe na kuya. Ya bolo wakete kolo. Sika ete misala malamu na bino monana afeke ba mokili bakomona yango bakumisa nkolo yango yawe nzambe na kuya yondo oza pakolo beli biso na biso mokundo keloko te nkolo oyebi bombo ya moko na moko na biso oyebi etamboleli ya moko na moko na biso nzambe yango kolanda maloba oyo tosengi epai na yo nkolo yo osunga biso nzambe omona malamu epai na moko na biso nzambe na ba oyo balingi kopesa mitiele epai na yo kopesa bomo epai na yo nkolo na biso notre Dieu opesa moko na biso makasi nkolo ya kokangama na yo mpe ya kosalela yo nkolo na biso notre Dieu Père opesaki biso na kati ya nkolo okei mpe un jour bakozwa biso nkolo po ete epai yo ozali biso mpe tozala kuna nkolo na biso notre Père bien-aimé Seigneur yango eliki wana nkolo tozozwa yango obele nkolo na kati ya maloba na yo Père bien-aimé yango sunga moko na biso nkolo Bible dit que nos capacités ne viennent pas de nous-mêmes notre Dieu Père mais nos capacités viennent d'en haut notre Père bien-aimé parce que yo loba ki ete okolongola mitema mabanga okopesa mitema misuni po kotia molimo na kati na biso afin que tobatela maloba na yo moko notre Père bien-aimé Seigneur nana sunga moko na biso mokondi yondo lobi yondo yoka minkolo tikate liloba oyo yawe nzambe etikala ndanga na motema ya moko na moko mokonzi ezala ekaniselo na mo ya moko na moko mokonzi wana tokolalaka wana tokolamuka toyebaka ete soso tika biso na bomoi eza na tina mokondi Père bien-aimé Seigneur nzambe liboto eze prouver na boko yo mokondi yonde sima mitema yonde lendisa mitema ezoki poto notre Dieu Père nzambe kokufa ya papa eza oyo kokuta yeba kosunga moko na moko ekointerpele conscience koyeba ete yawe lokola papa tiki biso un jour kozape tour ya moko na biso mokondi Père bien-aimé notre Dieu yango sunga moko na biso okumisa mapona poko malamu okumisa mapona toli malamu parce que yolo za nkolo ya bomo pe melimo na biso yango tokumisi yo na kombo na Yesu Masia ozali nkolo pe mobikisi na biso amen. Bien, nous allons ici lingi ko bondela suprama notre sœur Véro ainsi que notre notre sœur tata mwasi Véro lisusu debi ki biro biso ki ndama bati zo bata bati na mpamba yo ngala weto to me mozo likolo na opeso je demande ko ngama se mwana na pe aussi je te mais bonda nzambe ko nzo o ndama tela ngotema ngwa liboto papa atiki bani na kuna sa keloya boni nzambe na kombo na Yesu
si orphelin papa na kopata na protéger grâce na yo likolo libota oyo papa tiki ete basimba mana sango na yo nzambe mokolo moko te nzambe bazangaka mokolo te nzambe bayoka mapo ya lipasi na motema nzambe pia kimia omokele pesaka te likolo libota oyo notre papa atiki papa basimba ma epai na yo na yebi ete yo consulter mitema oyo esoki yo ya mobala ba veuve papa yo na papa orphelin nzambe tika ozo sobe contrôle na kombo na Yesu nzambe tokumbisi kombo na yo par le nom puissant de Jésus. Tika likimia notre pasteur Emmanuel abondeli nzambe pe rendre action de grâce na oyo koliama ya kobela na kombo na Yesu. Alléluia. Merci lisusu yawe mpona kokutana na kati na esika yo yebaki yango nzambe ke tokozalaka aboye mokolo moko ekokisami maloba na yo nzambe lolenge maloba na yo tikoloba masika oyo papa tolobi ete oza malamu na liloba malamu to na conseil malamu oyo opesi biso yawe kolo toyebi ete tozali bato yo lobi ete nyonso oyo etape nyonso ekangami na nzete te ya solo ekobotaka mpe mbuma te eza na posa ete etape nyonso ebota mbuma mikolo ya solo na lisungi na nde biso tokobota mbuma papa toyebi ete libota batikali eza monene baneve eza na bana eza na bakoko yawe oyo bazwi shok na oyo papa to na oyo noko to na oyo lolenge papa azalaki na kati na libota mais yawe toyebi ete yo ndo oza consolateur ya malamu yawe yo moko ka console bango papa yo moko bango bapota oyo bazikozoka yawe tala ntango molai bavandaki na papa e yango totikika na maboko na yo yawe yo ndo osunga bango oyo oza na bango ozongisa bango lisusu yawe paske ete lolenge mosali na yo David alobaki ya solo mwana akei akozonga te ngai nde nakolanda ye etikali mpe biso papa kei yawe biso papa kozonga te biso nde sikoyo ya mwana mokolo yosunga moko na moko emutaki ekokisami na kombo na Kristo Yesu Masiya yawe konsole moko na moko totiki oyo ya kolia mpe ya komela ekopesamela biso kati no esika epai na yo bandeko nyonso mpe nano bakomi te yawe topesi bango na maboko na yo kokóma na bango yawe bazala welcome mpe tozala na bomoko mpe me epai na yo parceke oyo osimbi moto ta kobebisa moto ta kobotola na kombo kitoko na Kristo Yesu Masiya tondimi te yawe yo kozala na contrôle ya makambo nyonso kozala au centre ya makambo nyonso na kombo na Yesu. Merci Seigneur Jésus. Amen. Nakanisi programme ezaka boye tokati osisi na biso matanga ezosila lelo. Alors bamama balamba bonza mla kolia soki tolie tomeli mwa koka ya komela soki erne koki obena malembe pona ogagner temps matanga ezosila lelo matanga esili vraiment kolo apambola biso oyo ko consoler famille oyo tika ete nzambe na biso apambola biso nyonso na kombo na Yesu et bon appétit. Abosa nini? Abosa ni wapi? Tata moi si wewe unazali na fete. Tata moi si wewe unazali na fete. Abosa. Oyampani.
Vini, quoi? Long time. Yeah. Over there. Dry cleaners, I wash it. Yeah, I'll send it to dry cleaners. Fish. Any? Don't worry. I know, yeah. Tu fais dans la il va t'avoir. Chauffer. Gunda, là-bas. À mon hôtel, les gars aussi, c'est Échauffé. c'est
Smile. Give me your best smile. Your best smile ever. Papa, Attends, on va te donner.
C'est bon, hein? Ça c'est mélangé. Si va bien. C'est que les. Jessica, yo, tu le monde qui pense que ok, il pense que ouais, la monnaie là, ok. Ok. Allez, mais ça veut dire ah, ça va.
Maman kokende nyonso? Yeah, okay. Ok. D'accord. Ouais. Merci beaucoup, Nzamba Pambola. Ok, merci. Bye bye. Naloba apesi nzambe merci nyonso ndenge tokwelaki makambo na famille nzambe asumbi ebandeli tisuka makambo eleki na ndenge mpe bato oyo toyambaki nakokabola mawa na biso yango tozongisi lokumu epai ya nzambe donc organisation makambo nyonso esalamaki bien na kisasa kuna mpe makambo to esalamaki bien papa akundami vraiment malamu biso mpe awa bapandi lelo toyambaki bato topandi espere mpe na kisasa kuna mpe bapandi mpe bato lelo yango ezalaka koloba na mwa tanke membre bafamille topesaka nzambe merci na nyonso parce que elekali ma bien parce que na bamama mosusu ezalaka mwa badesordre na biso desordre ezali te to nyonso elekani bien bato nyonso ya famille bazalaki awa donc baye kokabola mawa na biso yango tozongisi lokumu mpa nzambe merci. Chine, la Russie. C'est le message. France de changer les
Pona mandamo oyo bazaka wana pona agilité na butu wana bango Banzanga batikana vir na boso na mona verron. Hein? Banzanga. Mama ya Janine bien. Allô ya. Asa to ke kandi. Bolo azema banzanga zela. Bila to bi baganda ya moko. Azo filmer. Ya to ke. pourcentage d'alcool et à remarquer maintenant on se rend compte tu chapat soit on se rend compte là il y a ce qu'on appelle oui c'est le problème oui après mais oui c'est l'hypocrisie. ça grave vraiment ça va service ça oyebi mutu mususu akolinga te musu akoyi mutu pena bosansko mutu ewa deliver la bonne commande passe oh
ezalaki na moya toujours kabilo kelenga biki tokota na kati kuna bende tokota kuna te kuna bien olobeni tokota kuna Oh ma petit moi ça c'est ma samba. OK. C'est bon. Yeah, ndimi. Voilà, une semaine à notre parle. Donc maintenant, on va voir les gens de la Kimia. Donc une semaine, qu'on a la tête, tongo ça. Donc, dans les tokondi, donc, il y a des gens qui ont récupéré la biseau. Une semaine, voilà, tongo ça. Donc, voilà, bien été. Hein? Attends, ici, non, les lots, ça va de l'eau. Comme attendre les arrêts qui a biloko nyonso yango oyo mwana ndako ya nano na kopanzana nanu donc natorange biloko te donc bato bazoleyaka toujours mais matanga deja esilaki déjà mais bato bazoleyaka toujours mpona kolendisa biso to bana nzambe donc osisa biso mpe waza mpena famille mpenza famille oyo bakata tokobota mwa tata moko non oyo bokanga edo ndeko nde ye wana donc mal so pe Gisèle toujours azokobaka na koleka chaque jour donc penza voisin pe donc aleki na ndeko donc mokolo azoya awa ko aider ma véro talaka ba poto ba busy donc ne misala mais ye chaque jour azoleka après aleka déjà ko tapa matanga ko déjà famille yango ya pas moi loba ko loba po loba bande keleki donc hier zalaki na matanga particulier mokolo azoleka awa azoka na kada matanga chez sila kina bato mosusu bazalaki tante bazoleka me ye azoleka na compte susu ya ndenge famille quoi koleka mpona kolendisa surtout mama veo yango mpesa ye mwa liloba moke mpona kokonsole bato batala mosusu di video kombone mama Gisèle napesi ye parole. Merci pour la parole, vraiment na souhaité mes condoléances nanga surtout na maman. Nayebi ki eza facilité eza pasi to sala nini to loba nini ye moko apesaka ye moko azwi surtout mama yo mutotikali mama ko motikali loboko moko za makasi mpona kosoutenir surtout libota soki toza awa donc tozofortifie Véro na papa Thomas ezalaki vraiment facile te ozomona omonaka na DVD bato bazolekaleka mais ezalaki facile te mais na ngolu ya nzambe asungi et l'équipe est très bien yango wana na kosenga lisusu na petite terre ala du Véro ye pe lisusu Mati nayebi ka ndenge Véro bazalaka bien donc Mati pe aza bien na mona ba photo donc ozala yo mtozala kuna na kin ozala bien nzambe apambola yo o soutenir famille baleki na yo surtout na ba conseil pour na mona pe ya basi bazali na mama kotikaka ete ernio surtout na yebi ke mwana mwasi azala pe camarade ya mama amen azaki na mbali na azali lisusu te donc bino moto bozongise na esengo wana amen ni tete nzambe eloko wani kosama te donc eza ye moto apermetaki amen en tout cas na kosouhaite bino kaka bami condoléances vraiment bosimbana l'union fait la force tontan boza lisanga nzambe bosimbani makasi nzambe pa tiaka loboko nzambe aza nzambe na baorphelin atikaka te place bino omoni bosuki mayena bino esuki ya nzambe bandaka nzambe aza nzambe donc nakopesa bino témoignage na ngai moko ofene de père et de mère mais nzambe asalela ngai ya minene ya kokamwa donc naza na oyo mingi kopesa bino te kaka kofortifie bino obelaka toujours nzambe wana baorphelin parce que ye aza nzambe oyo ya baorphelin atikaka te ye azala toujours wana mpona kofortifie baorphelin bozala vraiment makasi
apesi bambote na banyonso bakotala ba DVD oyo na Kinshasa. Nzambe apambola bino, abatela bino, okokutana kaka mokolo mosusu. Nzambe apambola bino. Amen. Nzambe apambola Gisèle. Ah, merci papa. Merci, amen. Futa papa ye yo alika na utika biso. Eliano yeba photo ne yango. Eza hommage na ye. Que son âme repose en paix.